maman ba tata ma seki ko bondela ka bana. Yo so mona tata nyoka tambo na bana. Mama kuta nyoka me saka bana mabele. Otake na babanga ke walete. Wale. Sakana yo biyaya. O dinga ko memona ta. Na ya bisayo. Ona jaza ba polele yo biyaya. Kaza ba tata karate. So ngaka telipiti bana ba ya tiki po bana baleke bele ba si safu. Wana tena konda pona bino. Kuna kopengana kwa mitifu. Kako temu sapina sena kangelo kwa porter la camion. Mwana fina na fina ni pona lokoso. Tonga kuna yo. Kana bena ko kata to ube mama kosa kangai to kosa kabino. Yo. Ok, bien passé. Gavana dia fo mesano bana tu mai fo mzaleki ekima mabumeto nda to. Ba motanga loka ko kama. Papa tete wa ko lia mai kangiri bu. Ça va le keno pema. Mke na chuba akena kwa. Yo. Patata ye. No ye bizayo yo. Shalanja zawa. Bana mtu soko boti ko bomiso enfin. Passe. On peut se conseiller. Bazali. Donc on a ma sécurité. So talima na mama kamu pete pete tinda congé kabele yaya. Talando ye wana zwana esalo yoli. Olingi. Kende na ye. Tisha lutumbo. Oyane so awate yo. Ganga kabana vuvula. Ba challenger. O maboya kati. Basa ati nini poto poto. Mwana ye. Ta mwana sai poto poto. Mano pese sans baluki ti azongi na manyoko. Quand on a bomba na manyoko. Mwana tembeye. Mwana lingi économie. Abandi économie na 4 ans. Mutako nuna mingi ye. Na pesa ba pise, ke ba mono pesa 1000 fa ba bombo 10. Yo, bolole o anniversaire oni. Na pesa ba pise. So yo kinga. Kota ba pise vanda pe na. Mama na so ba no polele. Na so na bali mwasi afato ke na side de fête ngamo na relax yo kura wifi na komelo na nda. Tanga kangango eleki libala ya komi. Article 1 atanza les kanga muna noko. Kama mapo cha mateka te chama mafuta mbi ya mbila. Tumela ngo 14 ans bomwana tokena ba classe. Kosomba kutulo sote lomba pousser masangu musabu. Ko tika kaso nixi masangu bi maka pousser. Lamba lokwa lo sote mafuta mbila balola chama mungu eleki lo sona gu. Tu es la bana. Oui. Mais remarquez, bana qui ça n'est que des fois même bango boy. Pour ce que zate attaquer wa pamoni mbimbi to lera déjà boy bandaka kala mwana ko na futi. Na yebi sayo. Ke bana mwana alinga ka boy te fa boy bolola tata. Ga kolonda kuna lena pondu sa musinyo ka bat. Fièvre ça ka femme la dolé. Yo ka dolé 2700. Pondu à 1000 fait ko ki 5 personnes yo moko mwana mukyo même $2500. Moni ga ministre ko kufa na ko bota musisi. On a arrangé comme maman. Même dans la classe, chaque tiroir des gens va dossier nango. Bon, comme si tous les dossiers à place moko. Donc mon unique publicité ça peut-être valeur à Congo et Sili. Le kumba pesa ka bisana ba payer bele ko bi pepele ba joueur ba kende match ko pona le ko payer mo ke bandi sika. Ba joueur ba lati ba botine le ka ba mi la ina kati ba cha ba papier me ba tirer minduki ezate. On a joué qui m'a dit batabungi nzela makolo ka ba sona ba poina botine ba sala cross. Oh équipe ni zo beta on oh nya ule pa. Match kele le ko même match akacha ba poto mikele kilo pa na kitoko. Boka moko maye tangaye. On va jouer le comme bata, on va professionnel professionnel on va l'intanza zo kin. On a no makino ko muto le kibale na kilo. Folia, pona kolia foluka. Nzambe abatela ka biso mais soko komi butu otondi nzambe soko za courage ko batela otibu butu ko masulo lobby. Ero ke sangi batu. Bomitiki na gigoi. Bande batebi na ke lingalo la koleka mukili to boite. Linga lola. Maintenant tokete to za a. Comment a place ba cheo ko kite mozo senga lola mingi. Oko kelande ndengeni. Na entraînement des jeux à footer mozo senga kota na stade. Kenda. Na match kuta quartier oye na bale no moko basimi sa ko kutu bilamba. Yo moko na bale ba bimiso libanda simba bilamba. Mais to komi na stade moni ba to bo changa na terrain bolole oyo. Obakata njadi kuna. L'amour, la fraternité, une histoire, un rêve, une famille. Molokai Gym, vous l'entendiez depuis très longtemps, pour se récréer à travers la gymnastique et sculpter parfaitement le corps.
Un club majestueux qui évolue dans les exercices de la cardio et du maintien de la forme physique. Une fantasmagorique initiative de son fondateur, Mohamed Chérif. Au pilotage, le président Rondidi Toutala et tant d'autres personnalités à la crème du savoir. Ces figures légendaires ont su perfectionner l'essence de la gymnastique en République démocratique du Congo. Loin de tomber dans son piédestal, le club compte 5 médailles nationales, à savoir 3 médailles pour les hommes et 2 médailles pour les femmes. Molokai Gym, avec ses 2 icônes féminines, Ginès Itoua et Ornella Amissi, fait tant des émules en défrayant la chronique sur le toit national. Venez vivre l'ambiance du paradis, car votre développement et épanouissement sont les grandes préoccupations de Molokai Gym. Pour plus d'informations, appelez au plus 243 89 61 39 961. N'oubliez surtout pas de vous abonner sur notre page Facebook Molokai Gym et plus 243 familles sans frontières. La vie est belle. Il faut en profiter. N'hésitez pas à passer des bons moments avec Molokai Gym. Maison Kati, eza ya bana ya Congo. Maison Kati do, eza ya bana ya Congo do. Maison Kati do, eza ya bana ya Congo do. Tozana ba projet belé, eza nango naturel. Mwamba papa, wana makasi ya papa Tanga bio, Isukisa pommade élargissante. Pona papa Pirito, voir clair. FD Purge ba produit la Maison Kati yango wana Tanga. Maison Kati a memeli biso ba produit naturel ya bien oye ko traiter nzoto na biso malamu mingi koleka. Plus de détails, Kende na Kintuka Pêcheur, avenue Maindombe numéro 99. Référence Carrie Grèce. Bonsoir, selon l'heure à laquelle vous allez nous recevoir chez vous. Devant vous, c'est votre humble servante Laetitia Dembo, la géante de la presse congolaise. Quant à moi, Laetitia Dembo, je suis très heureuse de vous présenter cette émission d'aujourd'hui. On a vu Wana Bozaka et Belé partout dans le monde. Kolanangai Wabino, Laetitia Dembo, la géante de la presse congolaise. En tout cas, abonnez na biso et sitakate ko aimer, ko commenter sur ko tika ba j'aime na bino na ba commentaire na bino sala biso. Et c'est ngoma kasi osala bino musala ka ndeto mesana. En tout cas na lingi bino mingi. Merci beaucoup na ba nouveau ba nouvelle abonnés à Nation Puissante Télévision. En tout cas, tu es bino maboko ya fungwama. Merci à ma patronne maman Kati Munga. Merci na yo Sam Koukou le nécessaire depuis quelque part. Nzeta Malili Nanga. Paté Makashi, garçon de Paris depuis quelque part. Chichik Lutumbu derrière la caméra. Ingénieur Patrick Saint-Valois. Il y a Deborah Mousseka Kitoko. Évangéliste Michel Kouchou. Lara Drone Montréal. Bébé Djervani Kitoko. Maître Joël Mokwa. Maître Delavie Mokwa. L'autorité morale. En tout cas, on a Laetitia Dembo. On a invité au Lingara Mingi. Pasteur John Toli a pété. Ceux qui n'ont même moral n'a Chichik Lutumbu derrière la caméra. Fungo la Bilili yango to banda on ndenge ezala kaka. Pasteur John, bonne santé. Alors Makas. Bonjour. Très bien, en forme. En tout cas, on a quoi une mabele to sur la base. Ça c'est bien de base. Donc est-ce que bureau peut bimisa mbongo faut ça climatiser? Bureau te sabi? Bureau. Ah tu fanda bureau ya? Pasteur John. L'autre est un dossier à Kofi Olomide, ambassadeur de la paix au Babatiza qui est ambassadeur de Habangi Bassé. Vraiment, na katiote, limbisanga. Si on a bien limbisanga, pardon limbisa. Ndé na zalaka, na kota ka makambo vie privée à moutouté. Mais na enseignera batu nyonso, petit soto soto, toli. So il n'a pas si faute. Bon on a côté musoba sanga musapi. Yo yebi. Mutakokisa makambo nyonso azate. Ndanga bien. Pardon penza na katiote. Oza na droit tu na posa chroniqueur, oza journaliste. Mais nga makamba bato etala ngaki.
yango ba mandat d'amener soko ya pour logique le tanga na tout droit ba mandat d'amener ba convocation pour na ngi logique souci nanga intérêt ba tutu eza le sengo nginda na catégorie oyela pour pesa ba tusu raison ba pesa pe fina oki kimia soki nga na zuyo zuite to ba congolais ngana se pero ola la nzala mais ngana se pela dio zo kim est-ce que c'est sengo penda pays pour comprendre au monité que effet à Congo et quoi ya ponini to lingi ba futilité. Même makamongolo bana soki ndenge nini wa monaki asimbi masoko ya mutu masoko ya mutu ko simba na ebité tantôt balingana kala tantôt talingate problème nanga eza d'abord c'est un grand artiste oya sala malompe pona Congo et loko esalemi wana oya monaki faka filmer akendo laksa yemo wana ko batama kulu tutale loko sali ezala ka boité za mabe pourquoi sali bembala simo ko songela te yebisa na ko batama pour d'abord ko filmer ko panda ça ko signaler yemo ko situka ko sali boy eza pe dignité. D'autre part, na Congo, tu as vu que Koufi m'a bien battu. Il y a un livre à Lumumba. Tu connais la Mindeli. Pour Lumumba, on ne fait jamais dans Congo. Sans qu'on fasse en Angola, tu as ça, papaya. Mais awa, c'est le banambo. Comment pas na bino, tu as combien pas na bino d'ailleurs, tu connais la qui est Taliban, tu fais plus de céder pour te saquer, mais tu montes toti qui t'a là. Na oye biso biloko na o défendre yango na o côté la masumuté na lingi Congo ils sont na calcul malamu lokande na moleki na mboka bapaya il faut ça na niveau de tambola moni muta kwa iko sekate pour quoi linga jamais kwa c'est que réellement sala kwa akwa pourquoi na yo kango mawa Congo ko seka muta zo kufa zo senga aide bino zo filmer bo tala ndenge danger go egoya kitoko na mona kindeko msusu ba bete masasi landanga bien o ba beti masasi oui azala kuluna tote mafu tanto difficulté pende comme c'est kuluna na musaki kuluna zana moso alesa kasoko apeke wenze ba mosa solo yeyo tanto mosa kuluna ba bete masasi akende rapé église ba bete ke maboko na pasteur que non mutapeka mabonza yeyo mumbai na kata matu machette na puyete na lobby sodo atire beaucoup monsieur mingi pourquoi vous prendre poste est-ce que na ko tirer wana mama bilo mtitola mwani na tambo na bangola na moni ko tirer ba ko la samata na ko tirer o ba o je selma ki pona kuluna wana na Angola ekokoma ta na 3 balabala te ba betango kwa bike sale mabi mingi to lukande pourquoi babola bazana sécurité te na kozanga na bango to pime na bango bomengo mais pona kozana sécurité te ke ba carte électeur to zana facilité comment na ba payer muso ezanga tine ba liaka bien ko le Congo na monde te bima lokwa le chèque ko lia mais ba le tonda monde ti Congo mobi mama eza mais to tamba na ba bidon na kene ba mboka moko ezanga mai mais mai katana mukolo moko te je te dis avec amour so na lo bana bi mabe nde blok botu na ba convocation mama na lo bana polele miso ba bisinga o eza ba passer nde ba yokani ba ke funda kuna so ba passer to ba ininga na ko kamwa na zo longela bino bandimi agoyi ko pa pira mabonza na zo te bango ba za ba kula je pa pira bino dim ngana te yakana na pesa nga dim bakabelanga selo volontaire mutu ndenge se prête mutu ndem na ba no polele ngamo na ka challenge numéro 1 d'abord na za lion o ba lesaka na zote lion azo kufa na équipe batikela ke biloko sa kima ngana za lion atana kangi pour kufona kima mbangu challenger comment ninga goy yo mutu bata zo bela zo lenga ngara kisele ka 1000 francs te somba ya 300 somba nguba 100 francs suka la 100 lipa 500 oponama pa moto te somba ela la pesa la kilo yo utana ba fier frabo so bima ranki na nzoto na moko solenga mo sana confiance kiso na komela ko bamanga tutala challenger na pesa ba pise yoka oui na yoka de to ça ma sœur boulot zo sala et ça boulot ko kutamba ko chola yo misu ba ko kumisa misu ba ko critiquer yo kandenge motema ezotinda na musalo zo sala soka so bimisa 100 francs linga ngo makasi conseil gratuit congolais alingaka avancement muninga te soko bandi ko progresser akoya na un ko peso masolo moko po lembo ko magwege lokola ye vie eza calcule motema mutinde to kutani to koza la quartier moko lekinga na age to na za yaya mais makamna zo mwana motema eta libanda te elongo mona ngezo seka mena kati makamele ki conteneur na kilo to zo kanga na mwana muke na age 24 ans mais akoma na makama mikolo batuba yo penda ununa asota te engagement makambu papa tikela ya kufa tikena baleke belé yemo na liboso tanga pété azote so engagement osana continue buso ba génération nanga ba petit ba olala nza et c'est monina ke no renye na barba mona nga prêtre me baleke ba kufa nza menga ya na zawa wana tikana se sacrifier na bi autorité abala te normalement ke ne ba kopa bimema memba finga ke porteur journalier nyoso kana poka sacha baleke so nga tala batunza balinga ba uma na vi bango ya ko ba biso te olamgi na tango komi na âge à 30 ans comme ça maman gueule pour na mbongo utaka poto tchaka kal
bima kendo luka rien mama koli alembi miko ekomi peta zo continue koteka makala fufu po aller sana mukolo sana miko makasi moboya ko likondire handicapé handicapé kuta za kafela kati braza sai banange asali pe boutique ba betele mabo bongo yo not original biyaya pesa na batimuso ko funda bana l'état sa motif lokaba fundinga bakanga bino bakende cacher sa motif oto cha pays kaka challenger sa motif pasta mama ozo sala okutana mobali moko bengo aventurier po mobali solo technique de guerre jaba mobali bimisi $50 so tuno zoka wa pandi sa senga wana mutamba so beno pokang manando bosi mozo semya nyo ya nyongo na ibaje mobali soka so tuno rena osala kanini ata za porter moment na courage mobali a vie robunga eta taba biso te kutuna pe prophétie o mona ka kwa linginga o mona ke souci na yo komi ya ye o senga $10 na $5 c'est pe na bundi o na moni ya yango taila ngishiro kosi e kosimba likamba bande ko na ata pesi mbongo te malala kana souci eza ka biso yo ta na kalo 4000 a wenze d'abord commandement makasi lamba ronyo après na kuiti kama na bade ele nzemba kuiti na mandele na lingi okoma lokwa ndako a ring mo apex exact même ekobo ndumba te boko yokana avo bo salo ba azokana oselana latana eloko nakosi mopesi mbo avo bana ba exigence mais moi si obala acha boy asala boy moi ça te bien boni ko na bala yo to bala na 100 francs okena na nyongutu tala mutu mbabala ote au troisième en tout cas et puis soko boti mwana avec na maternité famille moi si le ba kongola mbongo pona soni ya mwana ba futa sumo bali nyongo mwana abima leta ko yoka omoni baba fe baba sai nanga balinga nga minga batisu mwana dépositaire obike même mbo moi tala makamto mwana na Congo mama ya omoni na famille bana ba yena bilongia famille te mwana za muyombe ma yena longi ya bako na longi ya batandu mwana za mungala yena longi ya bato ya mujimai alors bana polele pourquoi difficulté soko lingi mobali na vérité ta pia ka boboti mwana bato bakimi bino mwana ko yena longi na bino po bolingeza ya solo de mwana tata ngita ko sana don ko mwana ke mwana linga maki oui kalo ka ba biso te to yelo ka to linga maki te nataka ngati papa na mama balingana kite na yelo ko horoscope comment ngana force ka chance exacte mais na sale le côté ai bana polele ngaba ndana ko na loko tata 500 francs te so kuta na 100 francs na fongola fona kateka e katana ngabe na tika te na loko tino ko bomba ndambo esaka nga so mo ni zo kendi bien nzambe Pokopan challenger yama sekite ngana benga na compte bato ko bonga te na mi force na makasi Tchoko Simba, na visa la teti. Problème na biso, to tambla na makele na matoi na matoi. Or nzela ko kendo bonge senga calme concentration. Nzela ko bonge na makele na matoi to rolemba. Conseil na zo pesa yo. Boya mututu oya coopérateur pembe na yo. Sola na bango po na formation. Mais ba kota na ba détail makamno te ba komisio kilo. Na lo ba no vérité yo kanga. Fi ezana ngonga moko epesa ka tambo na moko mpe yaka. Oui. Ata o prier, bo c'est la mapamboli ma benga gise tinda bino. Sambela bingo sa mitumi kila te tout le misel roya sena ko sala te to abana nzanga. To sa misali kolo. Mutu moko bonga sa ko pana bengi si o ta sa mutabakisi to ka ko mona sa mutaki. Na ko sala pana te orateur cop. Ingénieur fonga sa ko pana benga ba santu basa basala. Mama alors makambo so yo kinga. Ndimelanga na bano polele. OK bien. Ba tu basala ka avion ba kotanga ba monde musique ne ba comme ça makamande ka avion to mata biso nyonso. Est-ce que ba chrétien ni ba boya ko mata avion pe uta na monde musique. Ba boya? Mon côté. Biso sa toma? Tomata. On a so polele. Tamba ba tamba na misa molimo, so ko tamba misa molimo ko beta mabangu po ki se toni makambo ebe. Ebele. Tambola we talinga te no ko kipete yango moninga. Olata mini, olata nini, yangani. Oh. Mama na tala kate. Ngaso na tamba na mutamoni muni mwasi moka leki atali tandika tiki pantem wana ndumba. Auma ko soko bala to tali po benga ba posa bo keni bo bala. Ngaso ko sana mwasi na yo. To tamba na yo mwasi muso leki atala tandino tongiye. Yondo sana ba posa nzoto. Komanga na oyanga oya leki talinga tena makamna ngate na kipe. Na kipeni. Pana démocratie a vie. Tanto ala tangi roba mulaya tu la ti mini pona ayebi mutalate. Aboniko. Akoti na challenge. Mama ato polele. Oui oui. Gata na moni mutu na kuite tala ngate kota seri mbonga langwa ya emo yemoko. So inda komi ko lela ba pasi na sa kuiti wana ko pese conseil. Olangwa ka mingi me olinga ko lukate.
tika kwiti kota mbonga kwiti ne konzo po mona vi mala mais so kazola ngaso mona vi ne kitoko no kocheka nani amabati ya rabino polele so yo kinga na fungolo ba dossier série OK bien et belé ba bongi na vie ezana nzela o batu ba wolola so ko yebite et belé ba ko ba prête na kisasa bongele watin mombongo na ebimi na nzela ba Kongo ake mombongo na bolobo ake ba mushi ake ko sala ba mabaya ko tekisa ba biloko ba bilanga bo wololi ya bunga kisasa to akenda maki makala 2 à 3 à 4 osumba banda elo komi na mbongo ayeba na tembo ndako na kisasa bokomi ko belela kele rinyosi pale yoko ne vienanga nzamba sai mentandege yoka waza petit nanga moni jangindi petit nanga et puis ami baleti ya misatu courage na ye na mbamba o ezangi yo nanga mama ko bongezaka ba miliote ko bonge bandi na mbongo ko peso kime na journée soki mona ni pesa ngo kakila reso pe bima kilo ngana ko bima na 4000 na age nanga na miso ba te beleza mukie zambo mutu ba pesi mana ke na ngo classe mais 4000 en tant 2 jours na ko na sécurité on demande chaki famille na poche oh aba no clair na bi ko pesa nga dignité pona za bisenga 50 na 4000 tola mgana tongo te 4000 onde na tali ti pourquoi donc na lwengete mayati na sengi soki te na longoli safa na sombi si café soki ti maya moto na kosenga pa ba voisin pa yango na cheti sukali ya 100 francs pour viki ti ezusu sukali mapa na kosomba ya 4 na kosomba ya moto te pona mi bale za pepele somba o elala po za kilo kilo tango lede mapa no menasti e pralimeyo ke na pompe mela ma ebele poto otonda talati nzala feya okozama poko mela na biloko batu te ata mutasolo unisaka muto leki pe mutakolo bato moni garçon azaka na respect batu ayi ko tala biso ko to pengi alia aboyi muta service meye ye njongande 4000 na poche kalikila ko boya biloko ba konto ko zaka na 20000 na poche njongande oboya dignité na we samba likoma kama mike ozi 4000 pesa ngo kilo ndebele ba vivre te ba misambwisa omona mutazo misambwisa azoko ba $10 mais obi makana ba 2000 francs leke na valeur na quartier pourquoi apesa ka 2000 na raison ko likamta 10000 wa ko zo 10000 leke na bisengo ba mona na kuiti ba betele maboko tanga la tika la piaka moni petit moka zoli atie maboko sa senga pas za yaya tanga timisi ba ko mona tala bolole yeyo ozo tia vi na pete parce que bazaka munoko makasi pona ko défendre ba faute ne ba ko me bazana mbeba on remarque na krateta ngo yinde ba pesa info atelo ke bungi yete balobaka ye muyibi ye yaya o bandala iba dongo makamune le ki pete obimi muyibi petu atambana ba 2000 francs ko azanga tini me ko pesa ka fi restaurant ka ko simba ka mbonge ebele vifo za na maîtrise mama olonga ekota mama na oto sécurité à vie zanga tout me pesa vie no dignité oui même bandeko no propre ba ko manquer me bosa bilongi moko ko zanga soki leki leki ko bengo na kombo na lo ba no polele so yo kinga bien pia ka soki leki même mama abina ko ko ndima mwana suka ko leka yo ya oui OK bien pas voilà bien na lo bawa na oki abino ba makambo ile apenza simple comme bonjour oui soko yo kinga faut zo maele parce que makambo na zote ya bino nde ba convocation zo yake na so bebisa batu pasta ikamba convocation na tovanda na convocation uti wapi osali nani otouché nani otumbolaki nani obwakeli nani mbwakela convocation ye balobiki na bebisi makambo convocation na bwaki kutu wapi tout le monde a convocation en tout cas abonné à Jean Puissant télévision toza pasta John à l'acception convocation moni convocation t-shirt tumbu bendango pena convocation pasta John convocation bapesi convocation ayebi likambo te likambo na ye okende tokokuta ngo kuna ngabi ozembe ya kobatama likambo na ye bitena ke lokoma lokwa shebeya ebi shebeya balata sachet vie ya viva ngabo wala tanga nini ya sachet pembe omona ngo okoyebela ngo kuna mama na kokende pe pourquoi bwa motema mabe bo na lobi be malamo nazo sala pona kosunga ba congolais sans même 100 francs ya récompense na bino mabe lelo tule komoleka pasa makambo lo bana na ko makurashi kombere batu ba changer mabana na bino moko boyebi ebongi ko bande se bino likamsuka ko enfutema ko ta prière o bebi o kate mobile lingala mabe eza prière non ba jeune so bakoma ba challenger maman il faut être challenger loi ya vie eza lokwa mutuka soko zo de marokende cha essence kendo comme ça na pesa ko okoma ça ko pesa nzoto réponse a kununisa ote oko prier tina sans soko lesa nzoto ote otika mukila avant okelo la mukeno noki ko comme ça nzoto lobby folia pona kolia foluka nzambe abatela biso mais soko komi
butu otondi nzambe sika koza courage kobatela oti butu okoma su lobi eloko esangi bato bomitiki na kigoigoi bande bateyi bino ke linga lola koleka mokili toboyi te linga lola maintenant toke te toza awa koma awa place batie okoki te mozosenga lola mingi okokokela ndenge nini na entraînement des jeux afutere mozosenga okota na stade olome ikenda na match kuta quartier oye na bale nomoko basimisa kokutu bilamba yo moko oye na bale babimiso libanda simba bilamba mais tokomi na stade omoni bato obocanga na terrain bolole oyo obakata njadi kuna bato bazali tala na sekina mboko foyeba période toza ya période moko calcule leka oui mama na peso conseil kokende bikenda te o l'air ya ba dégâts Congo eza na bampagne nango partout dans le monde difficulté parce que côté monde entier côté ko kimela côté mona peka danger côté nyo sokozala soko pesifi na valeur na raison te o mona gali paka passe zanga bomengo kosomba ndako mais ko pesa nzoto kimia sala nango oui comment on a tamboli 4 jours pia kanzale te inga te na ko $10 masoko na bare wo nana tininga enfutema ate abino Pourquoi vous savez que vous avez une distraction. Est-ce que le pays de baby show quand on a refait notre face, il va si sonner car on va faire si bien. On peut se dire que on va foutre tout le monde 5 euros sur batam. Quand on va te le banazate. On est venu batam nyongama. Mais ça coûte un mis ça tout le monde remarque surtout bato ba français. Muta français sur le bidi kamba lokuta bo ndi melemba mpo français bimi naka nakati. Mutalinga atalo bia solo ba mona kala kwa mtabebi si ye. Linga eza makamoko lokwa neti bonganga. Senga moko kana français ba kabelo mingi na ba. Ngo akeleli yoko français na ngo ma. Mais senga moko na lingala. Ah wa frena ka batuye. Wa ko frene bi biso. Ko senga na lingala. Kabela nga ndeli suma bomanga. Tala. Yoka bien. Oui, non, Landa. Au moins, tu es là. Makambo belo ngo tuna. Nanga uchango kati. Et ça là, tu as passé qui gagne tikaye. Conseil gratuit. Oyo moni musika tala. O tala masaki misapso ndeni tika. Na biso vérité tala. Oyo na loba nini. Na linga kokota na ba vie privée te. Na loba kalika en général pour ba tout bazo raison. Oui. Oya sa monali pa peta to kosele makambate ya solo mbongo na kofuta na leta ba kotika abima. Yo nanga ba bola ndeto ko to pesa raison to ko malobi ndengeni. So comprendre matière. To les okota pasteur. Avancer. Oya sa yebana ana moi 100 francs a to lobi ko beza vrai. Kama kena leta pesi mbongo ko balukira ne bino mabe ko ba bola ne ba so ka foti nyonso. On dit que mon bol a soka sanga so nous ne pas comme ça qu'un doc enfant. Oh. Oh. Dala. Sama. Basta. Ya moment so za pia ka kolingo pesa acha ki le comité. Wana je va ka 24 ans. Pour ça timbe le koliming 1 ba do kabelo souté. Oui. 2 so muto ça dala. Na lo ba no makambo. Na boka lo bebele poko so na lo ba mabe. Na lo ba lo ba sécurité. Yango moninga. Na tala ki tala na vérifier na saka boité na changer. Comment na bongaka teti lelo ngande na faute to pays na ko timbela ngande na arrêter ko pesa nga raison kolonga izanga nzamba tikinga santé comment ngana mikena soka na batela teneti baninga na ko mapele lelo yango na remarquer na bambi tout ma douce ba gaspillage oh na badok $100 1000 francs 200 francs na bomba na comment na calcul buzoba na sana babaro na meleko ekoka et comme expérience na kota na nzela o siko na kokufela wapi natika kimena na bana tana so minda kutebe bamona kimobala solo yeyo so compagnie nga yango moni 1 na longola soni 2 na komisanga misu lokola aveugle aveugle ata wololi atikali mutaka lokwa moni bino te mayoka soni exactement na vivre mafu ngananga sekanga na lipape 4 na message ke nenda ko bana bakitata yeyo oui makamna komi na ngolelo na tara politique a TVT distraction partout dans le monde entier lokuta na lokuta tozo vivre kana soko landi bango zela ko nuna va bango kufi pa pamba so comprendre nga ga moninga keba basi retourner na ko tika nani to na ko tala nani biso tu ba supporter équipe nani tala comment joueur après ce conseil mon frère oui écoute nana yaki na yo pole là-bas batu batozole là-bas ko la ndenge ni yo bimeli wapi boni ko kama mukilo ko esika boy yo beba 9 ans yo ko tambaka na ba plainte ndre mikumba nyongo ngana baby ngana bokufa bato baleli bakufa kate atrate matele so bozata ko la mukatambo
Ils ont péké la koufa. Péké sur la koufi ka olo tokele ka ki mingi kale micho michoko. Péké la koufa jamais autant ba koufi ba to koufa mingi batambo. Et ya beli a fait ça wa. A cause les gars muki ake. Bon on se les qui même ko tambo ko ma pété. Mais ta mobola tambola mbango le kata moto. Mobola tambola ko le kata moto. Vous comprenez très bien. Oui. On est habitué à Ngouana. Pasteur, ça les buzz, aux autres on peut en tout cas tout le bien on peut au lycée au attirer qui pena kuna babi mobile ya solo yewana. Mama kokumisa ke loko bongo te. Eze loko faut kande mawa. Comment to comme na niveau boy. Ya sali mama o bien on self défense, self défense makambe belé. Tala pop na lo bano polele ya. Bozala na ngaye. Obi ke Congo pi ngama. Pourquoi Congo mboka monene za kilo pesa na place moko bien en Afrique mais bombi makambo a pete quoi peuple ko ba pays moko ko ba Lesotho ndere Rwanda ndere bipipi or Congo c'est ba buki ngo bimisa même continent mobimba ah comment bino batu bozala bozana mayele ya ko ba savoir vivre tena civisme civisme c'est sengo kukumisa soda ninga beti masasita civisme c'est ko pesa kuluna faute ninga sala ki kaona te civisme c'est ko luka raison ni mboka kilo lokwa Congo makamba salema soda sali rôle na self défense ité soda tende ki teti na ndenge abisaka boka machete boy ndi atala nga manquer nda sali rôle la soda soko tele bimi bien pas se protéger ma sali mabe pas tirer mutanza citoyen congolais rôle ya mwana na za teti tie ba kuluna musuba sana idée na batika mais bango mbele baba kolo na kuluna na acte sala ki soke teye le a changé avant dit tu a commis mutulobi a je pousse na commis na ban parce que des fois commis a 5 kilo so ba kati pour que le travail na lipa ko sawa soko mwana songo lipa ndo finge mandia et alors est-ce que mabe liboso mwana kuluna ya kuluna mabe tonde ki sasa mabe ba mila ba combien bo chijango boter ko bino aussi peut se reposer postuler na terre na va faire si pour dirait wa prêtre je comme ça tu mi tu faut pas kuluna nyoso ba ko sale pe mabe na pas se protéger oui mama na bana makama mike que bien ba kuluna pe ba za mayele akti bo sala ka botika to comme na lero to loba makambo beta wana o ke bes na ngole ko sali mate po na ngola mwibi ba beta ke masaka na minute na ngola ko bomeza 0 minute lisolo sa mi pas soda o so na ngola ndenge ngesuka kana balabala tanto ya engasi sata panaka mobimba te kana kwa côté salema ki lisolo suki wa wana côté mso basi na posa na ngote po ba mona ngo trop ai bimi lokolo ka sikengizo panza na parti mutu ko postuler tala zui tala bozo mona sango po ba tirer congolais ça doit pas salir ma bête pas se défendre mais na logique penda pourquoi on de yakate nyoso mi ba lesila nani azana gara ko pesa makambu kimia ali ka mbongo pays à part président pour président za chef de l'état ba pose nyoso ko sala te même na ndako tata sokolo ndako asomba me ba rodi ni sema na ndako bana na moi si makambu tu photo tala ko mama ya moni RDC Amerika likamukeka e batina président de la République comme sakana comme chef de l'état la biso likambo papa président de la likambo moni sakana comme mokonzi boy na sera Mobutu pour mon kaka beaucoup mestre chef de commissaire de zone et ça comme le chef de l'état oyebi et bela makambe katama na sera Mobutu c'est bon mon ata ministre yaka quand chef du quartier il y a makambe solution comme si l'état d'abi abimi pourquoi beaucoup sont ça qui ça c'est un modèle wanate et là on a osenga faut ba konzi bazonga na kilo ezate ba musicien pa pamba na bi ba pa pamba lokaba yeba na te balidaro basala komba ba wumela baza ba mission msa bimika na tongo bomoni ke mwana moko ya lemba matete yoloki ngabo wapi ayibika ko yema bando tanga koma ministre moko so pesa pays kilo neti masa na e to zala kana e kote boye na boye ko voyager na ba pesa ko pesa tala bo tchaka na fina ranger ko mama même na classe chaque tiroir les ana ba dossier nango bon comme si tous les dossiers ka place moko donc moni ko bisiki sasa pete valeur Congo esili lokumba pesa ka bisana ba paye bele ko bi pepele ba joueur ba kende match ko pona loko paye mo ke bandisika ba joueur ba lati ba botine le ka ba mi la ina kati ba cha ba papier me ba tire minduki ezate o mona joueur zo ki ma ko li ba tabungi nzela makolo ka ba sona ba poina botine ba sala cross o équipe ni zo beta onza o nya ule pa match kele loko même match akacha ba poto mikele kilo pa na kitoko boka moko maye tangaye omona ba jouer comme bata oka professionnel ka linzanza zo kino nani o makino ka mutole ki bale na kilo mo ba jouer dala boka na bien donc bien pasta na ba na makambe yango po memeni ka convocation ngapo polele leka bilobalo bana saba bino polele na yina Kongo beba na misi na sota na sana kanda kwa Lumumba tango aka ya kala est-ce que na mbongo paye
Mais nazosunga Congo pour na batu bazo mayele basonga malam na meminga gambo ba convocation comme la convocation est bandi. OK oye bango ka kuna. OK lo sana oni. Bayanda basambela. Oh. Na banda ko tena basiana ba bisi bazalaka wapi. Mission ba monena kamia de kapo ba kantangi angini basa maneva pa ko sabali senga mbo bongo kana komi lunda ba ko piedi amawa boya. Boko lemba losa mafuta. Kama kutu mwana kama ko papa solo papa na yo. Kola ndenga na kola ki ko sange ya partout soko ko lokwa ga lokwa lisa ko bima libanda kuna balali nzalo ko kufa fa nazo traîner pour umela esa madame ko taka so timini kite oh tia sinda bulukutu ko chafa ngo pete oh taka mai baba bamana ke lobe ko miga confirmer sukala 100 francs etonda baloso na kati aka bolate ba taka ba mela loso ko tene côté nango secret côté nango avantage après ça va chez moi. Puis on m'a posé ma tête à tête. Tiens moi mafuta mbi yambila. Oh. Tu mets là mon carton dans bon moi na tokena ba classe. Quand ça m'a coûté l'eau c'était l'homme va pousser la masangu musabu. Pour dire que ça onixi masangu bi m'a pousser. Là bang le quoi le tiens mafuta mbi la balo la tiens mamungu et le kilo son agu. Tu es la bana. Oui. Mais on remarque bana qui ça n'est que des fois même bango boy. Pour ça que zate attaquer wa pamoni mbimbi et tu l'air déjà boy bandaka kala. Moi on na futa. Na yebisa yo. Kebana mwana alingaka boye te fo boye bolola tata nga kolonda kuna lena pondu sa musinyo ka bat fièvre ça ika femme la dolé yoka dolé 2700 pondu à 1000 fait koki 5 personnes yo moko mwana mukio mema dola 2500 moninga ministre ko kufa na kobota mususu moninga batata maseke ko bondela ka bana yo so mona tata nyoka tambo na bana mama kuta nyoka mesa bana mabele otake na babenga ke walete sakana yo biyaya odina ko memona non yebisa yo ona ja saba polele yo biyaya kaza batata karate so ngaka telepiti bana baya tiki po bana baleke bele basi safu wana tena konda pona bino kuna ko benga kwa mitifu kako temu sapina sena kangelo kwa porter la camion mwana fine na fine ni pona lokoso tonga kuna yo kana bena ko kata to ube mama kosa kangai to kosa kabino yo OK bien passé. Gavana dia fo mesano bana tu mai fo mzaleki ekima mabumeto nda to. Ba mo tanga loka ko kama. Papa tete wa ko lia mai kangiri bu. Ça va le keno pema. Mukemge na chuba akena kwa. Yo. Batata ye. No ye biza yo. Challenge la zawa. Gaza tata kata bonda ba loka na berso ngaba bondela ngapona bondela yo. Oh. Alors ndena yaki na deba yaki na ngende na koyana bi na bino. Tata botanga na sungaye. Bino pe na boti na kosela bino karate na zokufa boko sunganga nani mutu waya bayaki na ngandeke na ye na bino yo mukile kende ya yo ngani tata ko na ko boti minisa o la za balongwaka na te polele amba ko ministre sila yo to na lero ka kendo na se plakutu na mwana za na 10 kiminda ko solo komanza na barabara kendo pese mwana solo ye akobonga nanu akobonga ashina ne nunite me asha bongino noki ngaba bino te 25 kana ndak fupe zapi ba polole yo na bana mtu soko boti ko bomiso fa pas en peso conseil bazali yo ngani ngama sekite so tali mwana mama kamu pete tinda congé kabele yaya talando iye wana zona esalo yoli olingi kende naye tisha lutumbo oyane so awate yo ngani ngaba bana vuvula ba challenger o baboya kati basala ti nini poto mwana ye ta mwana sai poto mano pese sanfa baluki ti azongi na manyoko o kanta oyana bomba na yena manyoko mwana tembeye mwana lingi ekonomi abandi ekonomi na 4 ans mutako nuna mingi ye na pesa ba pise ke ba mano pese 1000 fa ba bombo 10 yo bolole o anniversaire oni na pesa ba pise so yo kinga ekota ba pise evanda pe mama na so ba no polele na so na bali mwasi afato ke na side de fête ngamo na relax o kura wifi na komelo na nda tanga kanga ngo eleki libala ya komi article 1 atanza les kanga muna noko no ozo ba commandement o mbongo tuna ko pesa kende lamba chakula imbwa so na pesa 6000 fa mbongo mukie ko mata moto poko pesa mbongo ekolo pamba na moto yoka balwa fondi malwa o so na pesa mbongo eza mukie ko sombela nga pondo tata mso na kati to po pesa takami balepa pamba sala pondu mko nango
Tomsa Mukolona, Nango. au journée qui est moula, Moulaï. on peut se battre méthode. Il y a bandé dans l'eau. N'a pas nos polélés. N'a pas mon bal à Tembena, Tala. Dans ce balinga, au Golala, on a Paris. Oh. On va dans mon bal à Temba. On va donner pour la Timbangue, sim comme ça, vite, na sali, j'ai n'a pas ma pona, n'a pas limi. Mingi. Comment on a docké le wind? Oh. Papa va te caler. Yo, Wendani. Ok, ne peut pas t'embaucher, on va bouder, c'est là. On s'en va dans challenger. Oui, challenger. So na zimbonge bena kopeso sala. So mbonge ya mukenga mona katele owenza fa. Akakoli ba Thomson elemba ne kanta na kana moyi wana sabaka. 12 na 1000 francs. Kolanda banzinzi te na iba jena bango fika sa pam. So ekoti moto filisi na maye. Oh. Lamba. Poza banzinzi musu dans kamera. Banzinzi musu baba zoba. Alongwe penda gambele ko ya tilimete. Pona kolanda sola ndimi abunga pa na bango ka pala nda sola. Ya Thomson. Na kama Omatimi so banzinzi witi na kati ya bisi. Okay wapi eh. Banzinzi bandimi babunga. Bandimi na bango. Makamezana kwa antika difficulté yo ngana seki na tala. On a loba na maseki ya série. Soko pesifi raison. O baby. Zana raison ko leka vie. Po yo ndeko kuta temps. Gérer mukili selo capacité mbongo monde. Ko comme ça mukili ya yote po yo kokuta sela par na yo simo monjolo ne oleka. On nga bi marbita mukili makambetali yote. Kotala makama mwena ba. Yo mutali boso moni foti na ba. Bongo nzamba moni mabe atiki. Bongo ndoko tangwe bele po na nini boboto yo. Aba no polele ya. Kaso na sana mbimbe na kotonda tato eko talanga na osombelo nguba 100 francs na longola ngo ba poste na chelo na bido mai. Oh. Ya simba mena mai. Otala wati. Ona mbaka batute na sombelo nguba 100 francs na sai mabe. Na longola da ba poste na chelo na sana mbe. Na bido mai na fere. Wo. Soko le nguba merama. Mai. Betelanga masolo simoke. OK. Na livrer anga po yo na davantage. Dego nga go unique. Ole nanu yanga okeso ole ya yo yango zia munene kolekanga tant trokuta no finginga toko bopoto na bimisinga so zoba soko lingi tokena tole ya yo sima tole yanga tokabena katikati okende lobi ya toza subu lobi ya match nul. Mama nga technicien ngana koza na kikuku mbeto aseme biloko na bombi oyebi tokati pesa na ba voisin Oh. na ko comme ça mbi pla kwa coussin. Yo, oh coussin. C'est là où tu as fait ça va closer où tu peux voisin, faut pas chamber toi. Yo weba, tala. Ça ngana tala. Kongo ngana ibashi, ngana sana koma na sedi moko na oka nganda kuna sete. Mais Nicolas lokumu na ota mana mebela ba fongola tina bal, ba mona nga prêt? Prêt. Uke mega chikilo wango. So tu es na boki na se bra yo ka ba au plan député. Parce que c'est pas ça en français. Ah, tu as raison. Tu as raison. Tu es mauvais ma. Maman, na biso ba politique ya Congo. Kolanda souci so ko Congo na voie normale okufa noki. Longola souci makambetali o makamba ba okobele soma. Kotala ka jino tene ya ba. Nzamba sélection tout modèle. Nzamba ko kabelo mobola manunisi yo. Ko peso mbongo alongoli onoki. Na ba no véritable. Oui, normal. Eloko za na biso olingi souci koleka mutacha yo. Ngana pia ba souci te simba te yanga nini. Ngamo na biki na forsaka. Soki na zuita to wololinga foti na ngate ngamo na soki na ngani. Na kabena ninga. Ko sanga ngana kabena. Aba no polele ya. Zane tinga. Soko sama so kiminga kuto sali bien. Ozong singa na maleo. Oh. Pour ba 7000 ko perdre des personnes attendre tena ko sanga ko ndima pona bolingo na nyoko ami. Yo. Ngaza ka polele ya. Ponga mo ko 2000 na malade ba chaka loso na madeso ele ki su pour te sopa na pex mama tika boy. Tika ikoki. Ngaza lokoso te tika boy. Mais nazo sepe. Yo, nazo bisa. En tout cas, na bisa yo na pesa ba coup d'état. Yeba muki mama so si mobala mana fenêtre nga. Ça kali kelemba ko bata mana mbonga wenzi. Oh. Oui. Pesa mobile musu pa pesa matata 500 fois somba loka pia kate. Oh. Na mona mobile abala moi cité yaka to fan. Moi sabika ba nyonga mapana ba ni kumi 4000 mobile gangi lokwa be koti na mat. Eh bele boy. Oh. Faux mobile. Yo balinga te yaka to fan comme na bana 3. Banyongwa sima to na bana na beti lo mona ngo faux. C'est que tina na ngani. Exact. Faux mi. Bongo ba so ba ngore ba mona ba famille. Ba pesa les $500 mi. Au pia ngani 100 francs. Kutu ko bota na ngana hôpital ba pesa ka mbongo famille na ngako ba misanga na hôpital. Oui. Makambo so boye bakako. Yango moni mibale bele ba otambola boko sana via mo lulu ko kosa makambe bele. On dit maintenant le loté. Na tiaka ba vérité on ba ninga convocation. Oui. Kola ba vérité passe maman na tiaka polele na mesa.
soko lingi mutu la disa ko lingi koko saka mati to ko $10 ko $5 nzamba ko pambola ka ote pa bi ko soko sa mutu bosane tina vie la ki sa 10 mais puis mela ende wana pona kamna bino so simse mbongo alia ka me vérité o ebise po lele ki oya na 100 000 francs au bombi 50 la 50 yana boboto ndenga chaka na pirele ki mobile na ngazo andimi abeza 50 ndo tamboli mabe dala nzamba za juste masumo ba kena kutubila na église la plupart des églises ende na beko le kamuki na sambela na yebi oyebi tambola na mutu asa moyibi oyebi dia libela soki lingi inde kokima ke otamba na mutu asa na komba nzambe masala makambe batama pe pembe okomela mbondra makambe tali buso bokeno timbela komi torta rokotika kasho soko soko kanga église eza ko hôpital omana mutu santé ntoka sana malade e bomaka noki yoma ni saka benga ala yo ke ba na funga misu boy batika to prier bangi parla langi avabu attends je robanda ngote ndo fuye ba téléphone kalinga simbali o ma la loboko kuna oza chombo ba la OK comment vous abungisa bilo en église belé frère l'église na téléphone ma l'église ça motema ato moni batu batondi na stade d'église hispan et ça le coup mkezo ngela pasteur mais tantôt bandi mebele ba bongoli motema te ba yika pona prestige l'église mso mona mutu papa moko ba sasa église mandala 8 personnes ba yaka chaque dimanche bochola kana bible moke katene zanga ya suka etikala kana page akana mais on a ce bon c'est pas que mitema pas zote la vérité la plupart amis ba comme un spectacle pour nous problème d'abino mbongo et comme le rôle ambigu du forcé ouais linga bala $1000 yango ouais na $1000 au pesi au bongisa langage té et puis ko soigner mibalité donc on va piquer $1000 pesi ndo aussi bala fa boni ko to bala fait ko ba ke mwasi mabe minokoma mabe baté ya bino bongisa langage pour ça libala noki et pas ko respecter mibal tala ka peine temps so ko na patience to ko bomba libala té pour bino basi mingo za so ke libala nka bomengo or mu pepe kuti za kana ndaku te me pe maka alors on m'a mamike OK bien pas là libala ki to ko te pour bandumba ba l'équipe a pris c'est belé mais pourquoi ba bala baté ibale za chance pe grâce pe lingana eloko soke soko lingi mobile ko tala mbeto amemi ote ko tande bolingo ko basi musuba kenate simba a riskana mobile pe papa mbala ko ma prêtre mobile pas comme moi ça finanga yeyo et mobile ya bebino balinga ka kuti mobile na 4x4 yobi pesa soki te otingami kuti bo comment mi ko pesa ndoto mibalo bazana alliance o mibala alliance ko bakataka basi bi atana za dessin bino ba ko katenga kitoko vraiment mibalo ko biso to ya botalika wangongo na manette mofema kende kotali papa te na memi budget vraiment ni bolinga ka français na ko kama na anglais my god wana mama na gentelo kelo sakana peyo yebi français le ba metika pays kao vraiment pasta bomboko pasta toko moshite na biso bana nzambe na so bato na bato bolanda pasta ju convocation bato ba côté la pasta bolanda ko côté la ngate ba côté la ngambo na tala na ba no polele na lo ba kutunde batambo na nya to ba monito memyo na saki ko to ko telema fo solelu elumba monde bando lumba ba no polele kutuna sepe na ngo kutubatinda ngeko ma 4 pourtant on a aucun voyage mais que no bwaka ngunde no ba ketala ba lukinga makambu so botinga na zonga makambebe na zimi kando ofele ça c'est ngo on a fanda na nyoka mi pona kotia bango ata sans fa ba cité na zo edikele bango ba to fele or kutu bana mikia baza venir à Congo to ba kenda regarder ba futa Minerval te benga na zo te bango fele banda 2013 na banda ko bima na tan kutu bano na banda te na ndenge sene la bimisanga tilo na kabela ngata $1000 kutu baza ama baza so baza na koyeba moko oui wa benga pesa $1000 nzamba pambole pe azali na Canada docteur Ilobo Sembo umela entre aux gens na idée mta pesa $1000 du coup docteur Ilobo Sembo na Canada azapi ya balelo comme docteur mune Bosembo c'est moi na général Bosembo yé na ba no polele ande ba mena bata politique nani azate à part que moko ministre ya hydrocarbures Seria Mobutu et Seria Kabila le fils Seria Joseph ministre Mondo Moussa azakutu musulman na kenda uta partir la journaliste moka memanga to kenanda Kabila nga 500 000 francs selon $, ça mène à 160 entre 160 à 180 une affaire à 200 ou $300 on reconnaît ngaza ingraté na mutapesa nga sous $100 aka ba tellement le bino ba Kabila 100 yemo ngama pambole honorable Francis Kalongo na bomba kate on a pas nos frères on ba quelqu'un bandi minanga ana Paris passe les gars sont mai 50 ça on a mais on a pas politique rien kilelo ko ba mona mtu challenge lo bonga mapako te ya bino fele ça ni ba convocation ya
même Satan so comme bino même Satan mo so comme mais bateau bandenge na ba no bien même Satan mo tapesa mo basala mabe so comme parce que répondre non oye batina tangi no répondre ni tana ngele ka pona kote atena ko répondre ba kamisa ngati na za problème nana on a ba chetani wana. En tout cas, pas de comme on citait déjà à la fin, moi gentil na baboni na biso na bato nyoso o ba na lela bato tout fort o tu basana no o ba to la pété ngo intérêt nangeza ka mutu tout à se sentir à l'aise chaque mutu sentir que na yaki na mukio na koki e pesinga kimena na bato nzama pesinga ba bango ko lula makambele kio niveau te meloko le mutu sepela au moins na condition vile ko ala na kikuku neto zanga tina ndoka nde mutu akombala na ndaka kitoko maza mal à l'aise ko lega yo oui vie e bana kate tala apparence ko sauter kolamba soso za koya munene te koya munene zo kolema matembele ba choli molene ba kosa kuna yo na tonga mabunde ko bi ko bima oui conseil gratuit na lela bino tout fort yemoko pati luka mumela na pesi mbote na pape Manuel Miyuna sans oublier ngande ko Eric Manzaka base mumela na yemoko seimo de ko na ngotaki paria sa mikolo awa ndulema o azana ba bord moko ba étranger azana ba visite partout ba ko bengisa na ba Canada ba France ba Belgique. Nous avons vu les Congolais sur YouTube, titre Ebe Baka. So côté YouTube yo qui a bien ressentir, vraiment pas rien, tu se pèse bambote yomoko. Laetitia Dembo. Laetitia Dembo, Umela. C'est ma bite aux Argina. Tishik Lutumbu. Tishik Lutumbu. En tout cas, na chaîne Abiso. Nation Puissante TV ya maman Kati Munga. Nation Puissante TV ya maman Kati Munga. Umela. Nation Puissance TV. Vous s'abonnez massivement. Oui, oui. De les labinons tout fort, numéro Nangaboyebi, 084 75 18 112. Vraiment, tu l'as fait de base. Le rôle Nangezaka à 0. 0, comme on n'est pas battu pas à 0. Si on a un copie, on peut simba, pour bien 0, pour faire sa chiffre, on a kilo. En tout cas, merci beaucoup Tishik Lutumbu derrière la caméra. Merci à ma patronne maman Kati Munga, évangéliste Michel Kouchou. Merci à toi Pati Makasi à Motema. Depuis quelque part, merci à Batunio sur Roland Michel du début jusqu'à la fin. Vous s'abonnez massivement, vous tirez des commentaires, j'aime. Nalingarabino, ko servir bino kande na sarabino et ça va devoir na biso. Ah, on a Nation Puissante Télévision, tout ce qui la en tout cas te permettre à vous sauter les catés. D'ici là, portez-vous bien, bonne suite des programmes sur Nation Puissante Télévision. Bye bye. L'amour, la fraternité, une histoire, un rêve, une famille. Molokai Gym, vous l'entendiez depuis très longtemps, pour se récréer à travers la gymnastique et sculpter parfaitement le corps. Un club majestueux qui évolue dans les exercices de la cardio et du maintien de la forme physique. Une fantasmagorique initiative de son fondateur, Mohamed Chérif. Au pilotage, le président Rondidi Toutala et tant d'autres personnalités à la crème du savoir. Ces figures légendaires ont su perfectionner l'essence de la gymnastique en République démocratique du Congo. Loin de tomber dans son piédestal, le club compte 5 médailles nationales, à savoir 3 médailles pour les hommes et 2 médailles pour les femmes. Molokai Gym, avec ses 2 icônes féminines, Ginès Itoua et Ornella Amissi, fait tant des émules en défrayant la chronique sur le toit national. Venez vivre l'ambiance du paradis, car votre développement et épanouissement sont les grandes préoccupations de Molokai Gym. Pour plus d'informations, appelez au plus 243 89 61 39 961. N'oubliez surtout pas de vous abonner sur notre page Facebook Molokai Gym et plus 243 familles sans frontières. La vie est belle. Il faut en profiter. N'hésitez pas à passer des bons moments avec Molokai Gym. Maison Kati, eza ya bana ya Congo. Maison Kati don, eza ya bana ya Congo don. Maison Kati don, eza ya bana ya Congo don. Tozana ba projet belé, eza nango naturel. Mwamba papa, wana makasi ya papa Tanga bio, soukisa pommade élargissante. Pona papa Pirito, voir clair. FD purge ma produit à Maison Kati yango wana Tanga.
Maison Kati amemeli biso ba produit naturel ya bien oyo kotraite nzoto na biso malamu mingi koleka. Plus de détails, kende na Kintuka Pêcheur, avenue Maindombe numéro 99. Référence Carrie Grèce.